Mokapo ya mibale ezalaki bongo nde likolo pe mokili ekelamaki elongo na biloko nyonso oyo ezali kati na yango. Na mokolo ya sambo Nzambe asilisaki mosala oyo asalaki. Boye na mokolo ya sambo akataki mosala nyonso oyo azalaki kosala. Nzambe apambolaki mokolo ya sambo, abulisaki yango, pamba te na mokolo yango nde akataki mosala nyonso ya kokela oyo azalaki kosala. Lisolo ya Edeni, Adamu pe Eva. Tala ndenge likolo pe mokili elongo na biloko oyo ezali kati na yango ezalaki tango ekelamaki. Tango Yawe Nzambe akelaki mokili pe likolo, ata nzete moko te ya elanga ezalaki, pe ata molona moko te ya elanga etikalaki kobimisa moto. Pamba te Yawe Nzambe anokisaki nanu mvula te na mokili, pe moto azalaki te pona kolona yango na mabele. Kasi mai ezalaki kobima uta na se, pe ezalaki kopanzana na etando nyonso ya mokili. Yawe Nzambe asalaki moto uta na putulu ya mabele, afulaki mopepe ya bomoi na madusu ya zolo na ye, pe moto akomaki ekelamu ya bomoi. Yawe Nzambe alonaki elanga moko kati na Edeni na ngambo ya este, atiaki moto oyo akelaki kati na yango. Yawe Nzambe abimisaki uta na mabele banzete ya lolenge nyonso oyo ezalaki kitoko pona kotala pe elengi pona kolia. Atiaki pe nzete ya bomoi na katikati ya elanga. Lisusu atiaki nzete ya koyeba malamu pe mabe. Ebale moko ezalaki kobima na Edeni, pe ezalaki kosopa mai na elanga. Mai ya ebale yango ekabwanaki na biteni minei. Eteni ya liboso kombo na yango Pishoni. Yango ezingeli mokili mobimba ya Avila oyo mabele na yango ezalaki ya wolo. Wolo ya mokili yango ezalaki kitoko. Ezalaki lisusu na molona ya malasi pe na mabanga ya onikisi kati na mokili yango. Eteni ya mibale kombo na yango Gioni. Yango ezingeli mokili mobimba ya Kushi. Eteni ya misato kombo na yango Tigre. Yango elekana na este ya Asiri. Pe eteni ya minei kombo na yango Efrate. Yawe Nzambe azwaki moto pe atiaki ye kati na elanga ya Edeni pona kolona yango pe kobatela yango. Pe Yawe Nzambe apesaki mitindo o na moto: okoki kolia mbuma nyonso ya elanga, kasi okolia te mbuma ya nzete ya koyeba malamu pe mabe, pamba te mokolo oyo okolia yango okokufa solo. Yawe Nzambe alobaki ezali malamu te ete mobali azala ye moko, na kosalela ye mosungi o azali ndenge moko na ye. Yawe Nzambe asalaki uta na mabele banyama nyonso ya zamba pe bandeke nyonso ya likolo. Amemaki yango epai ya mobali pona kotala ndenge akopesa yango kombo, po ete ekelamu nyonso ya bomoi ebengama na kombo oyo mobali akopesa yango. Yango wana mobali apesaki bakombo na bibwele nyonso, na bandeke nyonso ya likolo pe na banyama nyonso ya zamba, kasi amonaki te mosungi oyo akokaki kozala ndenge moko na ye. Na yango Yawe Nzambe alalisaki mobali pongi ya makasi, pe wana mobali azalaki kolala, Yawe Nzambe azwaki mokuwa moko na mopanzi ya mobali, pe azipaki mosuni na esika yango. Yawe Nzambe
asalaki mwasi na mokuwa oyo azwaki na mopanzi ya mobali pe amemaki ye epai ya mobali. Boye mobali alobaki: tala na mbala oyo azali mokuwa ya mikuwa na ngai, mosuni ya mosuni na ngai, bakobenga ye mwasi, pamba te auti na mobali. Yango wana mobali akotika tata na ye pe mama na ye, akosangana na mwasi na ye pe bakokoma nzoto moko. Mobali pe mwasi na ye bazalaki bolumbu pe bazalaki koyokana soni te.